Ils ont donné le goût à beaucoup de jeunes ya kosala musique oyo tozomona lelo. Baferre lere baoyemba, oui, malgré baferre, c'est vrai, hein, parce que sur la scène musicale, Ferre abimi liboso Fally. Là, tout se voiler baface te, c'est la vérité. Ferre Ferre ani papa Ferre ani azo animé baconcert ya Wenge na baAbidjan, Kaluja atikali na Kini. Sikoyo, par rapport ya sortir ya Tya Lokolo, toni tolobaki c'est que Jet Set epreparaki vraiment terrain bien te avant kobimisa générique wana. Pour préparer terrain, Ferre Gola aza na besoin lisusu te ya eloko moko boye mpo asala succès. Bolole oyo azalaki wana, nani komo ye, nani akoma kofinga Ferre oyo? Nani, mwana ngaba oyo, nani, comment il s'appelle? Nani, Vasco Vasco Mabiala. Mabiala. Ozomona l'air Vasco Mayebi Mabiala. Ntango Vasco Mabiala azalaki, management ya Ferre mpe ezalaki ndenge mosusu. Tozosolola l'air Vasco alongwe, lelo Vasco baofungola baminoko na bango, bazoloba. Pourquoi? C'est parce que baomona mosala place mosusu totikaki yango ekomi moins. Or Vasco azalaki, Vasco azalaki na place na ye, atiaki boulot. Ozo comprendre? Atiraki la barre très haute. Atiraki la barre très haute. Ozomona? Alors ndenge nazomona boye, ah, vraiment ibula kolimbisanga. Mais je dis et je le répète, Trésor Congolo, Tracy Eleza, bato baza chargé ya marketing, il faut balonga orchestre. Parce que na Afrique lelo oyo, so tolobi tobimisa na chaque pays, hein? Musicien moko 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 akende kobunda à l'étranger, Koffi Olomide aza parmi baguerrier baokende. Ozomona Koffi marketing wana, baTracy Eleza wana, mpo na nga, bazonga nano banjili na bango kuna, na bamasina na bango kuna, bakende koluka baorchestre na bango kuna. Bavie na biso banani baza kuna ko na banjili kuna, bakende ata kosala bamarketing na bango epa bavie na biso bamanda chante. Ozo comprendre? Mpona makambo oyo eso ezosenga vitesse ya lelo, vraiment tozokoka. Nazomona eloko bazosala te pembe na Ferre Gola. Vraiment, na place bazwa flèche bamatisa, mais bazozwa susu l'artiste, bazwa enfoncer dans un trou. Mais s'il faut koloba makambo ndenge ezaleli, mwana oyo Rebo nde abimisi. Oh. Moi, je te dis la vérité. Mamu wetu ao. Rebo nde abimisi. Emoteyeke bana mopepe, emoyembi eke bana mopepe, yo mondimi ke bana mopepe mabe, keba mopepe mabe ezali kopanza, keba mopepe mabe ezali koboma, keba. Ata osambelaka, ata osambelaka te, tika mabe. Emamemame, emambumambwe, emamemame, emambuma kwiki, makambo ebimi mame mame. Satana telemi kotelema mame, mopepe mabe telemi kotelema mame, ebebisi bana Nzambe mame, mopepe mabe. Monatie botalelanga Kongo Température ya mama Rosette la fleur na dambu. Kongo Température eye na mopepe ya sika, yaya atobina ye. Kongo te eye na mopepe ya sika, pepe ya sika, yaya atobina ye. Kongo te. Voilà, merci beaucoup, chers internautes. Vous suivez partout dans le monde entier votre chaîne que vous aimez beaucoup, Congo Température TV. On a le bac à vitesse au wapi. Merci beaucoup. Nzamba Lola, en tout cas, Seigneur, merci parce que souverain. Oya kotisi biso na année ya kitoko 2021. Oyo bato ebele, en tout cas, batiki biso, oyo bakufi na malade oyo tobengi bongo corona. Bato ebele batikaki biso, ma oyo tokoti na bango te na 2020 et na 2021 plutôt. En tout cas, biso Nzambe alola abombi biso, akotisi biso en tout cas na ne oyo directement nakemba moko koloba koprésente plutôt bameilleur vœu na nga to bonne année na bandeko nyonso oyo baza babone ya Congo Température, na baoyo mpe baza babone te, baoyo balandaka biso de près. ou de loin. Là directement, je dis merci beaucoup à maman Rosette la fleur d'Ambo, pourquoi pas Julia Florida, maman agence en tout cas tata moi si abana Julia Florida, je te salue là où tu es. Je dis encore merci à le tout puissant champion Wadol depuis La Rochelle, mokonzi mboka, pourquoi pas Drisha motomètre Bebazibeba Chafouin Omonango, pourquoi pas Junior Mayele, Yannick Fumuntseke Nzamba bateli biso, Isaac Monganga, papa na Benol Nzamba bateli biso, pourquoi pas Sandra Wangata, maman na Petit Brown Junior, Ebroli Dizamatch, mon président Bruno Lubi Kambonga propre Nzamba bateli biso. Merci beaucoup na 3L magique, Lotis Longi Lufakenda ya Rosin la Taylor, Nzamba bombi biso, René Kokila, Carl Lewis et Air France. Nzamba na pa kosala ba faveur ne to monana. Na janvier 2021 na Kinshasa ekozala bien mingi par rapport à actualité. Koffi Olomide awuti koningisa bongo Guinée Conakry oyo wapi Koffi Olomide akutani na ba ami na ye. Ah, Koffi Olomide masa ba patron, azaka patron. En tout cas félicitations à Koffi Olomide. Et puis ba concert ebetamaka ebele, tomoni bon concert ya Fally Ipupa na et Fally Ipupa oyo abetaki na Côte d'Ivoire, tomoni présence ya Maître Gims oyo epesi polémique ya kosakana te, polémique na ndenge ya moke te. Tomoni bon Ferre Gola mpo abimisaki générique na ye oyo ecréé mpe su banomalie, bato baza koloba te mouvement vraiment eza te, toyebi te qu'est-ce qui se passe na bafeti oyo, banani babinisi bato balobi Rebo abundi mama na bitumba na mwana oyo mpe na nzembo yango ekoya tokoyemba yango awa. Yango nga Héritier Ibula, par rapport à l'actualité to ya mise au point, je reçois pour vous l'un des chroniqueurs otosolaka na ye, mon confrère, tobengi bongo na kombo ya Arthur, que je le dis bonjour Arthur. Bonjour Héritier Ibula, le vrai Mouyaka Mouyaka solo. Merci na ba mélomane nyonso ya Congo Température. Là directement na ko souhaiter bino ba meilleurs vœux, les vœux les meilleurs. Na bino tout donc année oyo 2021 ezala année moko ya longévité, santé, makambo nyonso ya kitoko et merci au Dieu tout-puissant. Moto apesi biso lisusu souffle de vie, cette force ya komona lisusu liboso ya caméra po tosola na ba mélomane ya Congo Température. Vraiment merci beaucoup na Yaki Mombata de loin, na Charles Roy, l'architecte compétent de ma nation. Merci na vie na ngai Alain Doudou Tchakoul. Vraiment wana vena ba vie na ngai, merci na ya Popol Mola na Beckingham, merci na Grâce Chiré, Daniela Chiré, Basi Kitoko, merci na Sarah Wembi la taille S, merci na yo Héritier Ibula. Voilà. Mituna ya yo biyano ya ngai. Ok, merci beaucoup Arthur Tozana a mituna ya ngai biyano eza ya yo. Bato bazolanda partout dans le monde entier, nayebi ke bato basepeli bamoni yo nga na yo tokoti 2021. Merci Bandeko vraiment. ebele mpe bakoti yango, en tout cas yango tokokumisaka Nzambe mpo ye aza makasi mingi. Donc là directement je dis merci beaucoup à papa Philo Mopepe, nyonso eza nango kaka Mopepe. Merci beaucoup à maman Mili, maman pasteur depuis Londres, je te salue. Arthur, Koffi Olomide oyo aningisi Guinée. Guinée Conakry, nayebi te un mot par rapport ya concert wana. Vraiment, l'heure natalaki concert wana, j'ai vite compris que Koffi Olomide, nalobaka yango na chaque émission tosalaka, que Koffi Olomide c'est une légende na musique africaine. S'il faut aller trop loin, légende de la musique mondiale. Parce que na Afrique, lelo oyo, soto lobi to bimisa, na chaque pays, hein, musicien moko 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 akende kobunda à l'étranger, Koffi Olomide aza parmi ba guerrier ba okende. Ozomona, Koffi Olomide aza parmi ba guerrier ba okende. Héritier Ibula, natali concert wana, je me suis étonné, mais nakamwaki mingi te parce que nayebiki grandeur ya star oyo ayaki koningisa Guinée. Ozomona. Alors ba félicitations na Koffi Olomide pe na quartier latin mobimba, na prestation ya concert wana, vraiment coup de chapeau na ye moko l'artiste Koffi Olomide. Voilà, merci beaucoup, coup de chapeau na Koffi Olomide oyo auti koningisa bongo Guinée Conakry, y a pas match, hein. Donc Koffi Olomide alakisi grandeur na bino mo bomoni bato babini biloko ya kala, banzembo ya kala, bato babini yango na ndenge ya moke te. Arthur, toza na awa, en tout cas bato bazolanda yo partout dans le monde entier. Franchement Arthur, okoyebisa biso na décembre nde tozalaki le 1er janvier plutôt, artiste nini oyo aningisi na terme ba festivité oyo? Bon, touti na le 25 le 25 décembre, Décembre. 2020. Tina le 1er janvier 2021. Vraiment, tokose voiler baface te. Omoni, ya eu certains albums ebimi. Tomoni Héritier Watanabe abimisaki Mi Ange Mi Démon na ye. Tomoni Fally Ipupa abimisi Tokos 2 na ye. Tomoni mpe Ferre Gola abimisaki générique moko koyoka eloko. Donc bato ebele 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 bamonani na marché du disque. Mais s'il faut koloba makambo ndenge ezaleli, mwana oyo Rebo nde abimisi. Oh. Moi, je te dis la vérité. Mamu wetu ao. Rebo nde abimisi. Et ce qui est vrai aussi, Tokos 2 ya Fally Ipupa esali mosala nango sur le marché du disque. Sur le plan toloba koyemba rumba wana, vraiment, nazoloba bango vérité, coup de chapeau na Héritier Watanabe qui a fait un très bon boulot. Et Ferre Gola, tomoni na biso ye na terrain, mais epesi te. Oh, générique. Oui. Tya lokolo wana epesi? Non, epesi te. Epesi te par rapport à nini? Epesi te, tu sais, hein? Mais faut oyeba mpe ke towana bacouvre-feu, banini to. Héritier, musique, oui, musique ekokango na politique. Mais soki tomituna mwa question oyo: comment est-ce que Rebo asali succès, Tokos de esali makambo nango, tomoni Ferre Gola, un grand une grosse pointure de cette musique, ndenge akoki kosala rage te? Héritier, Héritier, faut tofanda boye, tomitunaka certaines questions. Mais soki na baquestion tokose pose wana, est ce que tokoki koloba ke non, bureau ya Ferre? Oui, tout justement, tout justement. Vraiment, nazo lancer appel na patron ya Jet Set qui est Ferre Gola. Bato lokola batrésor congolais, faut balongwa boulot, parce que oyebi, hein, motu déjà, mpo bosala ne un bon boulot, botravaille ne, bozala ne na marche, il faut d'abord azala fan na yo. Biso nyonso toyebi bisika nini Trésor Congolo awutaki tia yo comme pas le padre. Trésor Congolo, il faut alongwa boulot. Mais Trésor Congolo, le 690. Azokoka kosala mosala tant que marketeur te. Il doit quitter. Oh. Mais oui, tozoloba makambo ndenge ezali. Trésor Congolo doit quitter. Faut alongwa mosala. Batracy Yeleza wana, Tracy Yeleza, bapesa kutu mission mobimba, olobelaka kaka le padre. Mais ti lelo, ti lelo, ti lelo. Mais sikoyo, ntango yo ozokondane babureau, omoni te ke non, le problème ane ke makambo ya bureau etambolaka na mbongo? Est ce que batieli babureau pate na mesa mpo basala bapromotion? Nalobi na yo, Ferre déjà, c'est un professionnel. Ayebi que déjà le marketing, c'est l'argent. Alors je ne pense pas que Ferre akotinda Trésor kende kosala marketing les poches vides. Non. Ferre pas, nalobi, yo kanisi Ferre aza na besoin badaju wana te, aza na posa bagames wana te. Oza comprendre? Aza na besoin na bango, mais eloko ezoboma Ferre eza kaka nini? Marketing ya artiste. Banani bazosala marketing wana? Batracy Yeleza wana, mpo na nga, bazonga nano banjili na bango kuna, na bamasina na bango kuna, bakende koluka baorchestre na bango kuna. Bavie na biso banani baza kuna ko na banjili kuna, bakende ata kosala bamarketing na bango epa bavie na biso bamanda chante. Oza comprendre? Mpona makambo oyo eso ezosenga vitesse ya lelo, vraiment tozokoka. Nazomona eloko bazosala te pembeni na Ferre Gola. Vraiment, na place bazwa flèche bamatisa, mais bazozwa susu l'artiste, bazo enfoncer dans un trou. Ah, bazokoenfonce ndenge nini, arti? Mais tozo Ferre Gola oyo abimiseli biso Regarde moi. Regarde moi, soki ebeti, oyebi Regarde moi na niveau, soki otali nzembo wana Regarde moi na niveau chant wana ezaleli na makambo esali na terrain, eza kaka ki ye moko papa, papa Hervé. Yango, donc eza ye, eza Trésor Congolo te. Est ce que oyebi ke Mark House asalaka un très grand travail na orchestre wana koleka na bango? Nani, Mark House? Oui, Mark House, c'est un musicien simple. Ozo comprendre? Mais Mark House atekaka image ya orchestre koleka na bato oyo il fallait basala mosala wana. Ozomona? Est ce que yo monaka, totire exemple na baorchestre mosusu, yo monaka Nicodème alekaka, alekaka na Nicodème, soki aleki na TV, alobeli makambo ya orchestre? Mais oyo eza ke marketing. Maison mère eza na moto approprié mpona makambo wana. Voilà. Mais oyo biso tozomona na kati ya jet set, vraiment ngai ezoplaire nga te. Il faut batrésor Kongolo, baoyo batresi eleza, bato ebele wana balongwa mosala, babaya visa mponda baza wana bazomona te, bagires zamba baza wana bazomona. Bon, DG Polo. Bon, ya Blaise, ya Blaise mpe aza wana azomona, ye aza ni secrétaire ya mouvement. Mais là toolobela artiste. Artiste eza nini? Marketing. Voilà. Blaise Polo aza agent marketeur te. Voilà. Directeur ya marketing eza Trésor Kongolo. Voilà. Eza Trésor nde directeur ya marketing. Voilà. L'air bolole oyo azalaki wana, nani komo nani akoma kofinga Ferre oyo? Nani, mwana ngaba oyo nani, comment il s'appelle? Nani, Vasco Vasco Mabiala. Mabiala. Ozomona l'air Vasco mayebi Mabiala. Ntango Vasco Mabiala azalaki, management ya Ferre mpe ezalaki ndenge mosusu. Tozosolola l'air Vasco alongwe, lelo Vasco baofungola baminoko na bango, bazoloba. Pourquoi? C'est parce que baomona mosala place mosusu totikaki yango ekomi moins. Voilà. Or Vasco azalaki na place na ye, atiaki boulot. Ozo comprendre? Voilà. Atiraki la barre très haute. Atiraki la barre très haute. Voilà. Ozomona? Ok. Alors ndenge nazomona boye, ah, vraiment ibula kolimbisanga, mais je dis et je le répète, Trésor Kongolo, Tracy Eleza, bato baza chargé ya marketing, il faut balonga orchestre. Mais eza manque expérience? Baza na bien. Manque d'expérience ya makasi na motema mabe. Oh, mais moi je te dis, papa, on va pas se voiler les faces aujourd'hui. Tozoloba, tozolobela nde makambo ezali, parce que soki tozaka wana kokomisa papa Hervé mabe ezali, omoni ke même ata bato bakomantaka, bafinga yo nanga. Voilà. À la place sikoyo bafinga biso, biso sikoyo toza miroir, toomona. Alors c'est bien bon koluka korectifier place mabe ezali, toloba et non ke tobomba, tokumisa yo na mabe na yo. Non, wana tolingi yo te. Ok. Eh. Dans place oyo mwa erreur eza, esengaki na jet set babongisa. Faut babongisa surtout côté marketing, côté marketing. Papa Hervé, Trésor Kongolo, Tracy Eleza, il faut bazala libanda ya mouvement. Nga na solo wana, motu na nga moko que je salue, Mike Longange kuna na Istanbul. Ah, par là aussi je souhaite nazo profiter kosouhaiter bacondoléance na bana Tchétchénie nyonso bauti koperdre moko na bango, Milor Sasa. Vraiment, nous sommes de cœur avec vous. Hein, ya papi Tchétchénie, bino tout, Mike Longange, Ricky Lumbu le baron, master nanga plateforme, Patrick Awaz. Voilà. Donc yango nazoloba, yango nazoloba na yo ibula, makambo oyo nazosola no boye, bato oyo natangi bakombo na bango wana bazwaki mpe ntango obenganga Arthur, bino bozala bakeni wana, bozomona te makambo ndenge ezolekela, bolekaka na batv, bolobelaka makambo yango, est ce que bokoki kotya mise au point te na makambo oyo? Nabaki te, naza invité na Congo Température, on va en profiter ya kolobelela makambo oyo lelo. Voilà. Mais sikoyo par rapport ya sortir ya Tia Lokolo, tolingi tolobaki c'est que Jet Set epreparaki vraiment terrain bien te avant kobimisa générique wana. Pour préparer terrain, Ferre Gola aza na besoin lisusu te ya eloko moko boye mpo asala succès. Mais ce qui est vrai, totalaka même ata bagrande star na bapays développé, bazalaka toujours na baagent marketeur. Mpo ya nini? Marketing esalaka force artiste. Voilà. Marketing esalaka force ya artiste. Très bien dit. Mais soki kotala depuis le 25 décembre ti tokóma lelo, tokóma le 1er janvier, tokoki koloba te mpo na yo, Ferre Gola a se faire marketer, c'est ça? Bon, Par rapport à après, Robert, regarde-moi, voilà. Après, regarde-moi, j'ai vite compris que Ferre Gola a joué moins baisse. Voilà. Dans un rotita mo makasi. Makasi. Voilà. Très bien dit, merci. Eza ba propos na yo par rapport ya ndenge juger otidie terrain, ndenge terrain ezali par rapport ya ba album, ndenge mais mi ange mi demande. Mi ange mi démon, yango na tozo solo là. Eza kitoko. Très bel album. Voilà. Un très bel album. Mais ba forger. Eloko moko nazomona mabe. On dirait côté ba ya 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 ba musicien oyo baza 10 clan Wenge, baza na problème moko babengi marketing. Eh, baza na problème moko babengi marketing. Donc soki bazwi, il faut baluka baagent marketeur ya solo. Badadi Mola vraiment, omoni, hein, eza eya mawa trop, Ibula. Na ndenge Ya mawa trop, Ibula, parce que ozotakine fort. Nazotakine te, nazotia les points sur les i, mon frère, nazobongisa. Je rectifie. Oyebi, lelo Charlie Prince. Lelo bato nyonso oyo ozomona bazosala badisque, bazosala baalbum, eloko ya liboso bazoprofite nango eza marketing. Eza marketing. Mais yo, ntango okomisa, ozoloba Rebo awa, Rebo abinisi, est ce que Rebo vraiment, sur le plan marketing, Rebo akuna charge ya marketing te? Non. Rebo baona ebeti mamoeto awa waningisi. Oyebi nini? Oyebi nini? Moni Rebo, Rebo c'est différent na bamusike oyo bango bahéritier baobeta. Rebo akozwa eloko nini moko atie na terrain ta bon, totali bato mpe basepeli nango ndenge musique ya lelo ezosenga. Oyebi musique ya lelo ndenge ezosengela, ezosenga nango marketing mingi te, po vitesse nango déjà ezali. Mais sikoyo musique oyo baFerre Gola, baFally Ipupa, banani, bahéritier baobeta, tout le monde là, musique wana esengaka marketing. Musique wana esengaka marketing. Omoni Tokos de ya Fally, esengi marketing mingi te. Po ani? Eza musique ya lelo. Kilelo. Eza musique ya lelo. Nazoloba ngo eza te ka mpona enfoncer bagaulois e, nazoloba ngo te mpona namatisa bawarrior, non, mais tozotia le point sur les i. Ozo comprendre? Donc eloko nyonso ozomona ezosalama wana eza que bamusicien ya jet set, bureau ya jet set, bamekola, bamekola. Bamekola marketing. Marketing. Hey. C'est très bien dit, Arthur. Parlons un peu à concert, il y a Fally Ipupa ou à Abidjan, où est créé présence, il y a Maître, Maître Gims, Gims. ayaki kopesa mbote, mais ebongani makambo mosusu, kombo Ferre ekomi na kati. Bino bato botiaka tembe, mais Ferre Gola oyo aza motu akutana Maître Gims depuis 2000, 2008. Mais ti lelo Ferre Gola ata featuring na Gims, surtout na badaju. Omoni, omoni, omoni ba featuring lokola na ba Maître Gims, vraiment Maître Gims tozwa ye lokola ba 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 tozwa ye bamesi ya mike te. Oyebi, moi je me rappelle vie na biso Mopao po asala featuring na Youssou N'Dour, vie aleka na télévision, alobi featuring oyo po esalama elianga baane. Mais Youssou N'Dour, tala barelation nini baza nango na Koffi Olomide, tu vois? Donc ezokende selon emploi du temps ya moto. En plus, il faut voir série wana 2008, Section d'Assaut ezalaki likolo. Eh, baproduction de part et d'autre. Soki Maître Gims aye na concert ya Fally na Abidjan, eza te ke auti France aye Abidjan uniquement mpo na concert ya Fally, non, azalaki mpe na concert na Abidjan la même semaine, je crois, ou bien semaine, basemaine elandani. Ozo comprendre? Voilà. Donc komeka koéclaircir moi côté wana, Maître Gims n'a pas payé son billet po aya otala concert ya Fally te. Afuti billet na ye bongo te. Ye azalaki na concert mpe na Abidjan. Ayoki ke vie na ye, frère na ye congolais Fally Ipupa azobeta nde na Abidjan, asava na keko totindika susu drapeau, parce que c'est toujours le Congo qui gagne. Ozomona? Et puis concert wana ezalaki na billet ya likolo. Vraiment, ezalaki na billet likolo, ezalaki na billet likolo. Vraiment, c'est bon, félicitations à Fally Ipupa na F Victime na ye mobimba. Voilà. C'est ça. Merci beaucoup, félicitations à F Victime Mobimba. Parlons un peu à reconnaissance au Maître Gims auti kosala, koloba en plein bateau, en plein concert, foule bateau ezalaki wana. Kobenga nanu Fally, bino boza bayaya oyo bolakisa biso nzela. Mais il n'a pas menti. Alobi kaka vérité te. Sikoyo mabe sikoyo eza na bawarrior eza nini? Ndenge Maître Gims andimi bongo, parce que bango baza bana bakoli na bapoto. Voilà. La reconnaissance epa mondele eza eloko moko très sacré. Tu vois? Alors bagims bakoli na biloko wana, sikoyo bawarrior bakomisa yango prétexte te. Mais bango mpe soki oke mpe bakomisa yango prétexte te, mais tokende mpe, mais eza mpe na baartiste congolais, biso na biso ke mosusu nanu te tomona moko mpo bakoloba ke no, Ferre epa alakisa nzela, balobaka yango te. Non, nga nalanda mpe bamusicien mosusu oyo eza ke bazotakine Robino, balobi ke ah, Robino tika boye, parce que baFerre baza déjà bato oyo basala nzela oyo biso tozolanda. Ndeti exemple atire bina file, ozomona? Tozwi Déplique Pomba, ozomona? Donc bango wana déjà bazondima, bango bandima na bango déjà, bango bandima na bango déjà. Bawarrior batika nanu bamema biso na contexte wana te ke non, Maître Gims, Gims aye parce que baFally, baFerre, oui, na génération na bango, papa, bapesa nzela, balakisa nzela. Ils ont donné le goût à beaucoup de jeunes ya kosala musique oyo tozomona lelo. BaFerre lere baoyemba, oui, malgré baFerre, c'est vrai, hein, parce que sur la scène musicale, Ferre abimi liboso aFally. Là to se voiler baface te, c'est la vérité. Ferre, Ferre ani papa, Ferre ani azo animé baconcert a Wenge na baAbidjan, Kaluji atikali na kini, ozomona? Eh, donc c'est pas donné à tout le monde. En plus sera na Kaluji nini, Kaluji nini, ozomona? Mais batiki Kaluji, bamemi Ferre na Abidjan, animé concert mpe ebetami, bato bazongi kene. Ozomona? Voilà. C'est vrai, yango nalingaka vraiment bagaulois babooste hein? Bazala wana mpona artiste na bango. Kofinga te, kobunda te, mais kotelemisa nde artiste azala oyo aza ko azala oyo azali. Mais sikoyo kotala vie, évolution ya makambo yango nde eza kokende, artiste, tozomona te ke ata bagaulois nde toza kolobela bango, mais kotala ke partir ya papa Hervé, mwa makambo eza ya kolala, parce que bagims wana bafeaturing eza payant. So esengi payant, faut kosomba. So esengi ya kocollaborer, bocollaborer. Mais c'est ça yango. Parce que Kofi Olomide, touti komona yango wana, Diamond kala mingi te na Davido, ezobima. Sikoyo yango nazoloba na papa Hervé, na lancé mpenza appel na uniquement le boss ya Jet Set, papa Hervé ye moko. Papa Hervé, bato na yo, bato na yo ya marketing, longola bango mosala, luka bamarketeur de profession, basalelo mosala. S'il faut payer ba featuring, somba. Soki eza collaborer, collaborer, parce que musique ozosala yango mpona bamélomane, ozosala yango kaka te mpo na ndako na yo. Non, so ezali kaka mpo na ndako na yo, c'est que faut ozwa guitare, ozwi drum, nyonso yo obeta na ndako na yo, ezala mpe diffuse te. Mais soki ekomi bongo, ekomi ya biso bafan. Donc biso sikoyo, étant que bachroniqueur, nayebisaka yo hérité, nous, nous sommes une église au milieu du village. Ozo comprendre? Donc il faut koluka kobongisa mwa makambo bato bazo comprendre te. Donc alors Ferre Gola, papa Hervé, marketing, bato na yo wana natangeli yo bakombo, Tracy Eleza, Trésor Kongolo, baza bato ya kolongwa mosala. Bakoyina yo. Hein? Bakoyina yo. Bayina ngai, bayina ngai, bakoyina ngai ndeni? Fufu na ngai na ndako na bango te. Ozo comprendre? Sikoyo ata oyini nga, moi je fais que papa Hervé aza la grande star, mais yo ozoluka ta mosusu boucle, ozomona? Est ce que bango baza source ya makambo nyonso? Bazala nde makasi na marketing, comme ça totala so basource te. Mais lors bozosala makambo na faiblesse te, c'est que boza parmi bato bazosalaki papa Hervé adinda. Voilà, merci beaucoup na baye nyonso bazwi temps bazolanda biso partout dans le monde entier. Mais komona artiste Fally Ipupa oyo aza na nini, na tournée, aza na tournée na Afrique mobimba. Mais kotala tournée yango na bamusicien na ye, kozonga na bango ezalaka toujours ya kolelalela. Yango sikoyo vraiment merci Héritier Ibula mpona question oyo. Nalobaka yango une fois, nalobi na Congo awa mouvement eza Wenge, bamouvement eza baWenge. Mpona nini nalobi bongo? Parce que namoni na période ya confinement awa, Fally Ipupa na orchestre na ye bawumeli na poto, basali plus ou moins 7 mois. Oui, oui. Hein? Basali plus ou moins 7 mois. Mais okomona chef Gino Liaki piéton. Ozomona? Azala na mutuka o. Eh piéton. Ah. Ah, papa. Etinaka na bandal te na expliquer. Piéton. Omona Emani Macron piéton. À part moi moke Zagalo ye abundaka bundaka na ye mpo azalaka mpe changer ayebi ndenge nini asala combien aluka mwa moke asangisi oyo akangisi apeye kaka à part Zagalo nani so namonaka na bakar Junior Mutuku azalaka na mutuka na ye. Atele Kunyenga Junior mpe Junior mpe azalaka na mutuka na te azalaka na mutuka Nathan oza comprendre voilà. po bato nga natangeli wana eza bato babundelaka Fally ya bato babundelaka Fally emani monoko me piéton. Chef Gino osaliki bato balonga batikala na poto oyekini piéton wa mbunda azalaka na kitambo kuna nani Shumen piéton. Mais soki eza lieu de quoi, parce que toyebaki ekala bawenge ezalaki so bakie banini batourne bongo omonake bamusicien tout temps baya boye baye na bacar. Papa, Wenge eza grand mouvement. Wenge nazoyebi biso, nalobaka yango, Wenge eza c'est un patrimoine kobanda na BCBG, Maison Mère, na bana na bango babima na kaka na clan. Papa kosa papa kende na Villa Nova te ya maestro Fabrigas que je salue, le maître. Kende l'orchestre wana omona niveau ya stabilité. Bapeti wana bakomi komekola kozwa, ozo comprendre? Tomoni mpe bina fila topesa bamusicien na ye bamituka. Nyonso wana eza nini? Baracine ya Wenge. Voilà ke musicien esenga mwa car po azala bien banini tout ete kouti poto makolo kaka. Musicien eza susu te musicien akala olongwe awa okoti na kombi oke répétition, non. Musicien ekomi mpenza bafongoli portail piping wa bor ebimi yu moto akoti ye wana ke boulot na ye. Voilà. Parce que la musique, c'est un métier noble. Bato ebele bacomprendre yango te. Bana Wenge nde barevesa biso ke la musique, c'est un métier noble. Voilà. Okala to bayaka na bango mais Wenge lere eke poto elakisi ke il faut okende oye oye na car, bilamba kitoko, bali mwasi otie na palais na standing moko boye ya extravagance te, mais standing moko boye mwasi afandi, bana mpe baotanga na baekole ya bien, tout ça eza Wenge nde moto elakisi biso bamakambo oyo. Yango nalobaka na yo ke Wenge eza grand mouvement. Fally mpe kotala ifo aluka abongisa. Fally fo aluka abongisa maboko makasi eleka biso te. Fo aluka abongisa ke bamusicien batourne mpe abongo baye bien. Baye bien ko, oui. Baye bien, baye bien. Voilà, merci beaucoup. C'était là Arthur Otomega mpe kosola na ye kosala mise au point par rapport à makambo oyo elekaka na musique congolais. Tokomi vraiment na suka émission na biso mikolo ya lelo. Arthur, oza premier invité na nga en tout cas ya 2021 en tout cas. Bato tout baolando partout dans le monde entier, nayebi te mona yo nini oyo oloba na bato. Vraiment, d'abord tokobandela lisusu d'abord na bavœux les meilleurs na bamélomane nyonso ya Congo Température, na bato tu bakomelaka nga. Vraiment merci na bino, merci na Grâce na Daniela Chere, basi kitoko ya mboka na ngai. Vraiment merci na bino, merci na Sarah Wembi la taille S, merci na Priska Wembi kitoko pe taille, merci na Héritier Iboula. Vraiment le véritable, le vrai Mouyaka. Hein. Vraiment merci na ba téléspectateurs ya Congo Température. Merci na master na nga Yannick Kifa ya maître ya judo. Merci na master na nga Benji Saidi. Loura Mboka, maître à judo toujours. Donc merci na bino tout. Sandrine Fernande Bouloulou, les Kardashian de mon pays. Merci na Yagi Mumbata, l'architecte compétent de ma nation. Merci na le millionnaire en culotte, Oscar Maritou. Et yeso na bwaki. Oscar Marito ayokani te, tofete kaka Oscar Marito ayokani te. Talaka na baconfinement oyo bango na mboka bazali mwa makambo ebouge te, mais Oscar Marito, le millionnaire en culotte, aza na ye. Merci na le boss, le banquier Raïm. Raïm Kamata, merci na Chepil le français, Olivier Ntiala, Maître Magloire Masakala, moto ya sika na makambo ya sika, donc makambo tout kitoko. Merci na bango tout quoi. Bato basali ke tozala, merci na le financier Aaron Masakala Ndofusu, donc merci na bino tout et merci na yeso na bwaki na bwaka sous bato te. Le bon Dieu, Voilà. Jésus-Christ grand prêtre. Ok. Moto apesi biso souffle de vie et merci na les sorciers de la caméra ya musée. C'est bon. Merci beaucoup, hein. Merci vraiment na Arthur oyo ameki mpe kopesa ba point de vue na ye par rapport ya ba question na biso ya mokolo ya lelo. Là directement, je dis merci beaucoup à DM l'international, hein. Je te salue là où tu es. Je dis encore merci à Dr Chirac depuis l'Afrique du Sud, corporation nyonso ba médecin na kati ya Afrique du Sud, je vous salue, napesi bino mwa ba mbote. Je dis merci beaucoup na bandeko nyonso oyo balingaka Héritier Ibula, pourquoi pas le tout puissant champion Wadol depuis La Rochelle, mokonzi ya mboka, Adrisha Motomètre Bebazibe Bacha Foin Omona yango. Je dis encore merci, merci, merci à 3L Magique, Lotis Longi Lufatende ya Rosien la Taylor. Pourquoi pas à René Coty, la Carl Lewis et Air France toujours. Je dis encore merci à mon président Bruno Lubika Mbonga propre, Sandra Wangata, maman na Petit Brown Junior et Broly Dizamach. Pourquoi pas à Yannick Fumutseke, papa na Brian na Brianna, Junior Mayele, je te salue. Je dis encore merci à Isaac Monganga, papa na Benin, mon ami de tout le temps, de tous les jours, le banquier de l'OCC, GKS Kabemba, Motema ya Priska. Aya napesi bino bambuta, en tout cas ba nouvel an na bino, fête ya malamu, donc année kitoko, donc bozala bien couple wana, couple GKS Kabemba na Priska, hein, Zui, Priska Kabemba, je vous salue et puis je vous love, hein. Donc je dis encore merci beaucoup à mon papa, hein, à mon parrain plutôt, mon parrain, hein, papa Alain Kalambaye, motema nana Kalambaye, mon parrain, en tout cas fête na lopango le premier le kaki kitoko na lenge, en tout cas bana nyonso au papa Simba na libala tozalaki ensemble, tofetaki ensemble. Merci beaucoup na mon pasteur papa évêque Shiro Kinwani, papa na Rosemi Kinwani na Rabi Kinwani. Tomonani soki Nzambe azongi nanu te play. Mon entier botalelanga Congo température ya maman Rosette la fleur na dambu. Congo température eye na mopepe ya sika ya ya tobina ye Congo température eye na mopepe ya sika pepe ya sika ya ya tobina ye Congo température.